Alors, mes chers frères et sœurs dans le Seigneur, Sango Yamawa. Sango Yamawa na Cologne, na mboka ya Allemagne. Nako parler d'abord na bana Kingasani, après bana Ngiringiri, après na Cologne. Nako tchela bino extrait ya vidéo, oyo ba lobby, oyo ba pesi programme ya enterrement. Na lingina loba na Kingasani boye, mwana biso oyo auti okufa, na kombo Karine na Allemagne, na Cologne. Mama na ye abana ova na Kingasani ya Pascal. Grand frère na ye Tojo, de fait Tojo, oyo bansien so Kingasani ba yebaki. Na pauvre Luzolo. Donc, na Kingasani o ba yebaki, c'est mec qui Jeanne, le qui a Tojo. Donc oyo tozo la kisaboye eza mwana na ye abota na kombo ya Karine ye mutu auti kotika biso depuis vendredi oyo uti koleka lelo toza le 13 janvier 2021. Alors pona batu ya Ngiringiri, mama na ye avana na Ngiringiri na Bondo bakopesa bino numéro epai matanga ezali na Kinshasa. Na Cologne eza epai ya fandaka atiki bana 3 ou 4. Alors bokoyoka extrait oyo ekopesa bino programme nyonso. Pona batu o bavai na Cologne, soko zwi video yoyo o panza yango na Cologne po batu musu baza au courant te. Comme ça ekosala lukola enterrement mardi batu bazala au courant. Ba autoriser batu ya na enterrement sauf na ndako nde kovanda ka 10 personnes. Mais bokoyoka nyonso o eza na video batindeli ngai. Alors vidéo obatindenga na moni ke eko panzana mingi te, mais nga lokola batu balandanga trop na monde entier ya na tiango awa. Et puis na vidéo oyo na kosala après oyo vidéo etali makambo ya mboka na kochasu extrait parce que batu musu baninga na bango na makambo nzambe te et batu musu pe baninga na bango na makambo mboka te. Donc na kochesiko côté oyo et puis na kochape côté wana. C'est vrai que ezali wa oyo e frappé biso makasi na komona mwana na biso na âge aboye vraiment atika biso. Donc na kolakisa susu photo oyo po na ba mususu. Voilà. Alors, nazo chilamino extrait oyo bauti koloba, oyo euti na Angleterre bauti kotinde lenga. Et pesi programme nyonso ya makamune gozala. Alors, nazo chilamino osikoyo yango. Alors, bolandango naboke binyonso. Merci. Communiqué nécrologique. Les familles Melo et Salah ont la profonde douleur d'annoncer les membres de famille, amis et connaissances, les décès de leur fille, Joyce Karine Duhart, survenue le vendredi 7 janvier 2022, des suites d'une longue maladie dans la ville de Cologne en République fédérale d'Allemagne. Les programmes se présentent comme suit. Du vendredi 4 janvier au lundi 17 janvier 2022, veillée mortuaire dans la résidence familiale sur rue Bondo 86, commune de Ngiringiri. Samedi 15 janvier 2022, exposition de la dépouille mortuaire par Facebook Live en direct de la ville de Cologne. Mardi 18 janvier 2022, enterrement par Facebook Live en direct de la ville de Cologne.
Le tout dans les stricts respects des gestes barrières. Ce communiqué tient lieu de faire part. Voilà, bandeko. Nabanzi bolandi communiqué wana na bokebi nyonso. Nga nazolo na bino ke enterrement ezali mardi na 10h. De tous en batu ya Angleterre, batu ya France, batu ya Belgique. Oyo, je crois bakozala déjà na botel kuna lundi pour accompagner notre fille na dernière demeure na ye. Alors bandeko na kolobelo komoko oyo Bible ezolo na biso ke na Marc 33 13 à 37 que veillez et priez car vous ne savez quand ce temps viendra, ou le soir, ou au milieu de la nuit, ou au chant du coq, ou le matin. Craignez qu'il vous en trouve endormi à son arrivée soudaine. Ce que je vous dis, je vous le dis à tous, veillez. Veillez et priez, car vous ne savez pas quand ce temps-là viendra. Le matin, le soir, la nuit. Craignez qu'il vous trouve endormi. Mes chers frères et sœurs dans le Seigneur, la Bible compare la vie sur la terre à un séjour temporaire. La Bible compare la vie sur la terre à un séjour temporaire dans un pays étranger. Et suivez les deux prières de David. Psaume 39, 5, Psaume 119, 19. Mes chers frères et sœurs, dans le Seigneur, veillez et priez. Craignez qu'il vous trouve endormi à son arrivée soudaine. Mes chers frères et sœurs, dans le Seigneur, il y a après la mort un lieu réservé à ceux qui ont été fidèles à Dieu, le paradis, et encore un lieu réservé aux impénitents, appelé les lieux de tourment. Mes chers frères et sœurs dans le Seigneur, je vous invite à lire dans Apocalypse 14, 13. C'est très important pour vous et pour moi aussi. Allo bandeko, na silisi communiqué nangai, et ça peut-être moins de 10 minutes. Bon ben bandeko, merci beaucoup Nzambe apambola bino, à la prochaine occasion. Vraiment, eza moment ya douleur, eza moment ya mawa, eza la kesengo soki biso batu to boti bana, tozo kende avant bana. Mais eza mawa mingi soki biso to boti bana, bana ba kende avant biso. Et atiki batu na ba pota ebele o babengaka na français des plaies indélébiles. Bapota oyo me mosali moyen ya ko effacer yango ezalaka te. Bandeko oyo ya Kinshasa, bana Kingasani, bana Ngiringiri, bolanda communiqué oyo matanga baza kolela yango na Bondo na Ngiringiri. Banimero nyonso epesami na video extrait oyo na uti kotia.
c'est vrai eza pasi mais tokokosala autrement te. Nzambe apambola bino partout bozali pona biso ona totikali na mokili oyo. Il serait souhaitable de confesser nos péchés suivis d'une repentance sincère. Réconciliez-vous. Liwa soko ekokuta yo ozana benemi okende place moko malamu te. C'est pour cela tant ozana bomoi essayez de vous réconcilier. Soko komi n'enfer repentance ezalaka te. Vraiment nzambe apambola bino et à la prochaine occasion. Merci beaucoup.